moko naza victime ya makambo bana ba oyo oyo ezalaki dimanche passé awa na eloko oyo eza rouge ba soda baye bakangi ngai vers 23h bakangi ngai na rond-point oyo nga aza mopaya navaka na matadi bakangi ngai 23h awa baye bapolisier te bazali ba JR bakangi ngai bayaki na TVS moko ya moto TVS ya sika TVS wana etelemaki awa na Prince na ralenti babengi ngai na ye na 23h batuni ngai question utu wapi na utu musala mbala moko bakangi ngai na munoko ta bakangi ngai na munoko ezalaki kola dimanche bakangi ngai mbala moko mwana lobeza sute awa na rond-point bamemi ngai ti na maluku bamemi ngai ti 0h tobandi 1h toke na maluku babeti ngai kuba osala eloko te nasala eloko te awa na rompo ba 23h 3 juillet baki na TVS moko ya sika dimanche batiaki yango awa ezali na ralenti nanango matolo mingi bana membre ya baladi ya chafunza mazamba balobi ete nga bino le grand bokatier ya ngwembolole mosenzi motama kulungulu bana membre na tika te balobi ete chafunza mazamba nazali awa na nganda mosolo na kimpoko na komini ya maluku bana membre balobi ete oyo toza na fête du travail nali français babengi yango fête du travail na lingala na kotondola yango ezali fête ya mosala bon na lingala fête ya mosala bangala kuna bayebi ndenge nini bakomemango misengo ya mosala wana kuna toyebi ndenge babatindi batata merci tata bana membre chafunza manzamba na ye boyebi ete mosala yali kitoko lolenge ete mwana mboka moko moto moko ayemba mobulo na kosala yango mobulo na sepelaka na yango mobulo boyebi baloyemba mosusu ntango ezokota ntango ezobeta ezotinda bato ete bayeba valeur ya mosala na bango valeur ya bulo na bango mais tokokende boye na ngai mosusu bato mosusu bapesaka mosala na bango valeur te moto mosusu akozwa azwi mosala motu azominimiza yango eloko wana tozoboya bana membre tozoboyela yango makasi bana membre yango ete na ye kosola na bana moto oyo ete bakobenga bana wewa na journée du travail fête du travail tozosola na bana wewa totala ete bango mpe basalaka be mosala makasi badiaspora bokolanda ngai bato engomba ya Kinshasa bozali bokolanda ngai boyebi ndenge ete tomonaka mpasi eza na bisika mosusu komona mbula ebeti bato wana moye koleka eza te mai kuna bakulune baza kuna so okomi baokato me bana moto bakozwa bino bakokende batiki bino kuna bariske nini bazozwa yango tokoswa na bango me tokotala bango na motema eloko nini eza na bango takaseki nini eza na bango mpe ezosala nde tozoswa na bango mbote tata mbote ndeko boni sante tata no kimela ngolo nzambe tata oyebi lelo toza mokolo nini lelo tozali le 1er mai ya année na biso ya sika 2025 nde lelo baselebraka journée ya batravailleur oyo esengi mboka mokili mobimba célébrer journée lelo nde biso mpe tosepeli lelo tozala na nzela mpona kosala mosala na biso mpona komema bandeko nyonso oyo balingi badeplace bakende kofete fete wana tomema bango tokomisa bango na bisika esengeli entre temps biso mpe tozolekisa yango kaka likolo ya moto. Ok, mekano kobeta lisolo bino bana moto makamni bosalaka na mosala na bino ba difficulté ni obino bokutana nango. Bon, tozokutana vraiment na ba difficulté ebele tozosala mosala ya makasi ya liboso. Ya mibale tokutana ba difficulté ebele parce que mosala moto eza mosala oyo ngai nazoka ngo na valeur. Na leki peut-être bandeko mosusu basalaka pe na bureau. Parce que mosala oyo ebalisinga mwasi. Na nzela musala oyo nazobokola bana na ndaku na mwasi. Siko kotala na musala oyo ozomona batu moko na nzela bazobima bakanga yo mpona mukanda moko songolo oyo toyebi te mukanda toyebi mutu afutisaka taxe ezaka DGRK
moto asombisaka patente ezaka DGRK moto asombisaka vignette eza DGRK mais tomonaka mokanda ezobima na commune au ministère du transport tosombi mokanda wana na cher bon tozomona eloko malonga basalelaka biso te depuis tosombaka quittance chaque jour 500 francs toyebi te basalelaka biso eloko moko te toza ana parking totelemi eza balabala mituka ekotaka ebimaka seke soki tomoni remorque ya obligatoire photo longwa pour que non bango basala baleka basala manœuvre na bango toza na parking te badifficulté eza ebele tozosala mosala kokomisa baagent l'état na baplace oyo bazokende kosala descente bakanga mutu basala mosala songolo ya l'état biso tozokomisa bango kasi l'état azorendre biso eloko moko te ya malonga kosala mosala tozosala crime epai bazoboma bato likolo ya moto okotambola na nzela bakotela bambu na kati ya pine okwei soki ozalaki na kilia bokwei avant ke otelema déjà bazwi moto bakei nango soki ozalaki na force ya koresiste esi bapapi oyo babeti yo eloko ya mabe okwei okufi dernièrement awa babomi motu liboso wana munduki dernièrement babotoli bato bamoto ebele donc ya lisolo eza te kota crime ezosalema kutu ya makasi baagent transport epai otamboli bolati kaka lipapa toboyi te ifo kopesa mosala respect kolata sapato moto soko rapele keno kende lata lipapa soko lati te lobi na kokango mabe te oko rapele moto mais il faut bakanga ye kokanga bakena yo bona bureau 35 000 50 000 il faut ekufa jour wana nde ezopesa biso pasi na motema ata soki kokanga na infraction mbongo nga na koki kofuta ekende ata na kesa l'état mais bato bazozwa yango bazoki kolia na bapoche na bango ezopesa biso pasi makasi na musala oyo bazopesa biso nanu valeur te na mboka na biso Kongo bandeko balandi ya chef Nzamba Nzamba tozana bino sa boki bana moto baleli eloko yoko pesa bango souci eloko yeko sala bango vraiment mabe mingi pardon kanga ni na droit d'auteur kanga musique eloko eyali kopesa bana moto souci yango wana bomoni bopesa mosala ya bana moto valeur bopesa bana moto valeur bakosala mosala mo makasi bakokutana na bacriminel na butu bakokutana na bafaux soda oyo tabe bacriminel bakokutana bakuluna bakokutana bato mabe na butu bomoni bana oyo ya moto il faut encourager bango oyo eza journée du travail fête du travail il faut topesa bango belongo nya mbote tata mbote boni kuna si nalobanga mingi te naloba émission te ok nalobelika basoda oyo basala trakaseri na butu basala na bango kaka bakontinue bao mpe babambaka mpe babambu babetaka bato babotaka bato bamoto bakontinue kaka mais jour eza kaka mais kasi bakontinue omoteza mabe bali kopesa mosala bino valeur te te nga azanga mingi oloba te oyo nalobi kango wana ye deja alobi nyonso nazali nango mposa oloba ndeko kuna alobi yango yali bongo ndenge ndeko alobi bana membre balandi ya biso podcast télévision tozali kotambola kosolola na bandeko na biso ya oyo mbote ya mbote le toza journée du travail fête du travail merci beaucoup au moins ndenge nini okoloba nini na yo moko mosala na yo boulot na yo oyo zwa ya kokumba be moto okoloba nini na bakonza mboka bakolanda biso ba risque oyo bino bozokutana nango na mosala na bino toakoloba nde façon tobulela mosala moto nde bato transport bapesa biso valeur te bakomona biso lokola so bato babula moto nde moto azangi moto babula ngo mpona esengo ta moto azobula moto akobula moto ana mosala kosala akobula mosala moto ta ekoza mpe bamokanda nde tobulaka moto tobona bariske ebele okende na butu boye babandi banini bamiskate tokutaka bamiskate ebele ndesi na badaipene wana kuna to ngamanzo ba place nyonso wana tokutana baeske ebele. D'accord. Bana membre balandi ya podcast télévision bomone te na koyebisa bino bana moto oyo boali komona baza na famille bali kolelisa bango bazali na mabote ebele bali kotangisa bango bali na mosona bango bali kofuta ndako ya libe mosana na bango mais eloko bali kotungisama trakasere leki bali kopesa mosana na bango valeur te mosala bana moto ezate awa toza na fait du travail tola mosala ezala toka pe mokumpe tukutuku azali wana aloba mbote tata mbote papa tomoni bino bana wewa okoloba nini nda bakonda mboka bakonda biso pona lelo eza fait du travail ya li mosana bino il faut topesa ngo respect bozo tamwa na ba risque ebele bozo kutana ba kuluna ba criminel butika musu
ba poto poto ça musu ba kangi singa bokoi ba yibi moto okoloba nini na bato bakolanda biso ba diaspora no. En tout cas chef la biso vraiment dans remercier vraiment ndenge oyo sala vraiment interview à Koto et ça li bien parce que biso ba tamu susu ngana nanga animate mais to comment na ba condition moko très difficile parce que to comment ko transport na passe na ba air tardif nini bana musolo ba motara musolo ba kuma ko boya ko mema batu boye na butu na ba air tardif à 29 22 ba ya kalisu boyete okoza na ba daipeni wana transport à moto ezati parce que ni ba kuma ko banga ba criminel ba kuma ko banga batu kuma boto la bango ba moto do ba kuma vraiment tracasserie comme makasi vraiment na ba criminel ya butu vraiment ba kuma ko menacer bango omona ba so mema mutu na butu ale bu nzete na mutu ba bibembe to kuma lokota bibembe fort ya bana ba moto koto donc ça la biso bien té et en plus biso mo peto comme vraiment passe pour ko so ba transport pour ko yana bandaku so to comme ba air tardif na libanda bo pour ko komanda ku banda moto ba so boya ko mema biso boyi parce que ba so ba kenona masolo to ko yate na musolo ba bomaka batu ba criminel ba kuma ko bima na musolo donc ba kuma boto la biso ba moto donc nga yango na kane na ngana pesa ka tuli na bana ba moto ba continuer misala na bango ba limbate l'état ko landela kama makambo ekosila nango ka ba criminel ba zo déranger bango wana. Merci beaucoup balandi ya biso podcast télévision balandi ya chef Nzamba Nzamba na bosente maire Nora Laura Chou ali kolanda balobi mama social diaspora be a solo mo diaspora makati ya solo bazolanda podcast bazolanda opi balanda pe chef Nzamba Nzamba bazolanda biso betalo seba toyoka ya solo tozo sepela makasi soki balanda biso eza esengo mingi ezaka pasi epana biso ba chauffeur ya moto tozo sala musala o tozo sunga même si bato oyo bazokende musala bazokende na bata moko boye eza tardif tozo sunga bango po akoma place oyo akani mais kokoma na ngonga wana ozuye mutu malamu etant que client on memie na moto mais comme na bata moko boye atene mission na nzela ok bazana ba makambu na bango bazo préparer okoma na nzela bakangi yo babomi yo babotoli yo moto ekei oyo kokuta na bambiskadi na patron oyo zwaki moto riska kangisi yo to amemi yo na makala vraiment ekoma pesa biso passe mais tozo sunga bakonzi oyo azoke misala na place azwa mutuka za na retard mais chauffeur ya moto amemi akomisi bisika wana na rapidité pe azwi moya kosala musala mais soki biso ba chauffeur moto toza te bisika mituka suki biso nde tozo continuer soki biso toza te ezo pesa quand même pasi mais soki tozo sala musala oyo eza pona ko faciliter tozo sunga na biso mais na sima ya wana bazo sala nini bazo maltraiter biso bazo boma biso lokola baniama nde yango ezo tungisa bomo ina biso etanke ba chauffeur à moto c'est que ba bongisa biso ba tele la biso de na kawana ba ba ndenga ko bongisa biso peto comme à l'aise c'est que place ni sto tambola to ça bien sécurisé mais ça te que ba bomaka biso le quoi to baniama to na Congo il faut quand même to ça pe na moyen pe na ya ko se vivre na kata mboka na biso moko yango le ko to zo senge pa ba konzi ba landela biso situation to zo pe valeur na kati ya musala na biso ya moto ndie ko sala kitoko makasi o to zaki nango yango wana. Merci bana membre balobi ete journée fête du travail na bana wewa bana moto mbote tata mbote bon okoloba nini mo boulot na sala ka yango mo boulot na sepela nango sepela bena ko kumba tukutuku no sepela nango kumba tukutuku bon siko mekano koloba ese musana bino bali ko pesa ngo be valeur bo kutana kana ba difficulté na kati ya musana bino ya kumba be moto donc musana biso tukutana na ba difficulté belé po ya liboso to kumba boy to koma so komika butu boy c'est que mtemizaka ki to ke ni bandako parce que bakoma botola ba moto donc okinde boy ba betuli shit bakatio ba botolo moto to lela batu belé bana moto belé ba kufa c'est muke akindika boali ba betie ba botoli moto c'est to koma mal à l'aise ko kumba komika 19h 18h au kati na boulot okina onda kuna bino vandi poso komika 22h 21h dans ma beza magasi on a de sengi na bakonza mboka batela biso likambo te obula mal à l'aise to kumba bien dit. Merci beaucoup balobi bandeko balandi ya biso podcast télévision tozo sola kaka na bana moto bana we mbote tata mbote chef boni kuna ya kimia chef olobi nini awa tomoni bino fête du travail ya biso podcast to bito sola na bana moto bwali ko sala mosamo kitoko pe makasi mingi okoloba nini na bayimboka bakolanda biso ba diaspora no to bakolanda biso mère Laura Chou ali kolanda biso chef biso olobi boye to sala musala po musala na mboka ezate ma bakomo boma biso makasi bana moto makasi donc moi otambola eza na butu moi otambola na butu ezate bakomo boma biso makasi merci koyo ba difficulté o bino bozo kutana ngo na kati ya butu bino bana wewa
ezala bato nde bakokala biso tokomprana bango te sikoyo tosenga nde na mokonzi ya mboka atalela biso makambo oyo. Merci beaucoup, merci tata. Mbote tomoni pe papa we wazalia wa ko beta mwa masolo. Mbote tata. Mbote papa. Boni kuna lelo zali fête du travail. Ya biso podcast télévision to lebete to kotawa na Kimpoko ngamanzo to so na bana wewa ba difficulté oyo bozo kutana bango pona biso il faut to pesa bino bakumbu tukutuku moi respect wana pona bozo mema biso bozo kutana na ba risque belé peut-être moto ko kende peut-être ba criminel ba ko ba botolo pe moto ba bomio donc makambele peut-être pe mutu opo memi wana alibe moto mabe okoloba nini pona lelo za journée na bino fête du travail okoloba nini. Moi nakoloba yango parce que omoni biso banda kibomango tio koma maluku en tout cas mikolo toza na sécurité makasi. Moi basodo batie bango wa ba JR bakomi ko boma biso lokola banyama. C'est que musala na bango ko botola ka batu ba moto ko botola ka batu oyo bazo sala ba changer moi ba mbongo na bango ko boma bango dans une semaine ya tozala ki tozana liwa mwana moko bandaki ko changer mbongo mwana muke ba uti ko boma ye azapene lokote na daipenia ba uti ko boma changer na biso ya munene azaki pene lokote ba bomi insécurité nanga manzo bazo boma insécurité ezande basoda ezande basoda bakomi na ba moto bazala ba mbongo te me bazo soma ba moto ebele en tout cas na nzela ya malukwa toza na insécurité pona biso ba wewa en tout cas chef de l'état atela biso makambo na ba konzi ya ba JR ba konzi ya la police awa société de Kipoko 1 Kipoko 2 ngamanzo ba société malunga ezate ata butu intervention pe ya malunga ezate bango nde bamona yo na mwasi wande bakangio bamona yo na mwali kambo mwali pabo bakangio mais insécurité eleki makasi na mboka ya maluku tiki bomango atoza na insécurité makasi insécurité pena ya makasi ko ya ko boma pena. Merci beaucoup. Merci bana membre na lobete, merci lelo spécial fête du travail boko monete chef nzamba nzamba yawa na ngamazo na bana wewa omoni ya libe kitoko mingi na pese merci na bato pe bako sala mosala pona bato ba vivre lokola na mwe na ngambo bosi Roni Malundama entreprise ya biso podcast télévision ezali wana eko sunga be mabote belé soki El Mara azumwa mosolo na ye bana balie soki wata azumwa mosolo na ye bana balie soki mama Prudence azumwa mosolo na ye bana balie soki bato baze belé bazumwa mosolo chef nzamba bana balie fête du travail spécial toza solola na bande kona biso ka tozo continuer kozana bango kosola pona nyonso tout ele kamala mwa na ngamazo mbote ya Mbote père. Bonne santé. Santé calme. Tomoni yo mokumbi tutu mokumbu wewa Montréal zona no moto na ena nu zwaka tangu tozo sola mwa bamona rape wewa ngo ndenge ezali tomona mokumbi wewa mokumbu tukutuku mekano ko bisa biso ba difficulté ni obino bozo kutana ngo lelo ndeti andini ba difficulté bino boliko kumba moto pasi ni boliko mona na butu pona lelo za journée fête du travail. Ah père to ni kwa mafo père na ngai to ibate bato basa biso babu mabiso so peza ba rebelle so za ba Rwanda so peza ka ba Congolais na biso to ibate père sa ba soda ba komana butu balinga maka so to leka ba beta biso ba bambu ba botola biso ba moto to souffrir fort père to ibate so ba soda onya so ba so sa ba na kiboma ngo ba kanga bango ba komo boma ba fort ba boma ba vraiment aleka. Merci beaucoup bana membre balandi ya biso podcast télévision tozo tambula tozo sola mbote tata na ngai mbote ba malien tomoni lelo toza fête du travail fête du travail ya biso podcast epesi valeur na bana moto boali ko sala mosala mwa kitoko makasi bozo kota côté moko est interdit oyo sengete batu ba kota bozo kutana ba risque belé ba kuluna ba criminel bali ko bota bino ba moto lelo ezali boulon na bino bondimba ngo pe bozo sala ngo pe bolendi kolandisa bino bana moto boali ko sunga ba mabote belé bozali ko liesa basi na ndako boali ko tangisa bana boali ko tangisa pe bande ko na bino okolobani na ba konza mboka ba kulanda bino ba oyo bali ko pesa mosala na bino respecté bali ko pesa mosala na bino honnêteté okolobani na koloba ba konza mboka toza na posa sécurité za la makasi basuka rangwana sécurité za makasi lokola wapi lokola pa na biso na musolo mboka komi mabe toza na sécurité makasi toza posa toza na sécurité ba policier ba batela biso
po tozala na kimia na mboka na biso. D'accord. Merci beaucoup bana membre balandi ya biso podcast télévision spéciale fête du travail bana moto ko sona bango toka bombo mbote ya. Tomoni lelo toza fête du travail ya biso podcast le bito sepena bana moto okoloba nini pona bandeko bakolanda biso partout monde. So ekokisami biso beto après merci de monyo. Mais quand on koloba est-ce que peut bakona mboka ba pesa mosana bino valeur te banegija biso manengija bino lengi kokanga trakasere leka baka kanga minga oui OK merci ya biso podcast télévision tozana bino ensemble tozana bino longo tozo kalsa kosola na bandeko awewa bana ya moto ndenge ezali ndenge tokota na bino ezabe kitoko mingi balobi ete fête du travail ezali vraiment belé ezo sale belé pona biso bana bawewa toza kitoko mbote tata na ngai lelo toza fête du travail oui okoloba nini na bandeko bakolanda biso pona bino bana wewa bana moto bali kopesa mosana bino valeur te bon mutu nyonso asalaka po azwa na mosala nde valeur nde ezalaka donc na senga na bandeko nyonso oyo azangi mosala moto mosala nyonso eza mosala mais badifficulté ni oyo bino bozokutana yango bana wewa bana moto awa badifficulté eza ebele baroulage donc bato mikanda batrakasere eleki mo ebele fort surtout na commune ya nsele awa. Merci beaucoup bana membre tozana bino bana wewa tosoana bino ensemble lolenge ndenge sengeli balobi ete topesa mosala na biso valeur topesa mosala na biso kitoko makasi mbote tata na ngai mbote ya biso podcast toye ezali journée du travail tolobi tosepela na bana wewa na ngana mosolo bana ba moto boza batu moko bozotambwisa biso bisika oyo esengeli makambo donc bisika esengeli toleka te me bozolekisa biso me tokomona wana bariske ebele bozozwa batakasere ebele mboka bakolanda biso badiaspora ebele bakolanda biso na oyo etali bawewa badifficulté ni oyo bino bozokutana nango epuis mosala na bino ezokende be lolenge bona bon biso awa toza mpena bien te mpona quartier oyo trakasere eleki mingi donc basoda awa chaque temps koma biso bakonza mboka batala biso kaka boye awa bata moto mke masasi na nzoto na butu kobota biso bamoto donc bakonza mboka batala biso kaka boye balobela eloko te me baraport ekende chaque temps tofunda mais eloko baloba eza te yango posana lobaka yango wana. Merci beaucoup tosola na papa omoni ete topesa bana moto vale mbote tata souffrance makasi mbote papa okoloba nini lelo eza fête du travail ya biso podcast toye mpona bana moto ananga na mosolo bariske bazokutana nango mpe badifficulté be bazokutana mais ok baza bana moko bali kokotisa biso esika oyo esengeli te tokota bazokolisa biso eza mbula ebeti tokozwa moto okomisa biso ntina ndako okoloba nini na vraiment merci mingi na oyo ozu na oyo osala papa ndezo bata moto bataxi basouffri makasi bato mabe bakote ebele na biso awa ebele bato mabe mota bola eza te mota okende boye eza te fo baka mbisikade ebele na nzela vraiment suso na biso ok ya libongo namoni mpe tata mpe mwa liloba na ye akoki koloba na oyo etali ye mwana wewa azali na makambo na ye akoki koloba mbote tata mbote okoloba nini na bino bana biso makambo eza ebele bazoboma basoda bazoboma biso na bacivil makambo eza ebele ya koloba trakasere epai bamikanda ndenge na ndenge osomba mokanda oyo babaluki na mokanda mosusu oyo boye donc makambo ebele seke mosala na bino baopesa yango valeur te valeur eza te donc lelo fête du travail lelo donc bino bomona yango eza na ntina bango te baopesa mosala na bino valeur ata moke eza te okomema mutu boye akota miso journée obimba apesa mbongo oyo alingi odeklare boye oyo nga naza nani oyo nga naza mu etel biso toza bacivil toye eloko te toza bato mo todébrouye tobundana makasi na biso makasi ya nzoto na biso ya libongo bana membre tosolawa na tata mbote tata mbote papa tata na ngai mekano koloba lelo eza fête du travail est-ce que bakopesa bino bana moto valeur na mosala na bino bazopesa biso valeur te bayenebi bakoti ebele bainfiltre bakoti ebele na are na biso
tozo souffrir surtout basoda oyo bazobenga garde présidentielle JR bazopesa biso pasi okomema ozokanza neti bozokende na lolenge ya malamu me kokende kuna afin de compte asali yo mabe abotolo eloko na yo eloko ndi ya maloba ndi yango wana papa na ngai mpe tomoni mama maloba mbote mama mbote papa oloba nini yo mpe omataka moto nga na mataka moto nazomona bana moto basili na kokufa na likana omwana zikilia otikanga na daipeng bakoma na likana wana babomi ye babotoli ye moto babeti ye bambu wana eza na sete eza na 5 sete babeti sete wana ale mwana moto azwi vertige ale bazwi moto bakei nango bana moto basili na likana wana surtout na likana so azika akilia ya daipeng zuka nde lukuta bakoma na likana ale babeti ye bambu azwi vertige atiki moto ale bazwi moto bakei nango ale ye atikali kao bamemi ye na hôpital ale bafamille na ye bayekolandela bango mwana na bino azwa moto na biso bofuta moto koto moto ya bato bayibi koto chauffeur ya moto kao surtout na likana ok merci bana membre balandi ya biso podcast télévision balobi spécial fête du travail moi maloba tata mbote tata mbote papa tomoni bino awa toye awa na ngana mosolo na maluku awa na kimpoko mekana okolobela biso awa lelo eza fête du travail lelo eza fête du travail eloko moko bazosala biso bana moto okoki kozwa moto de 18h ya molili komema ye awa na mosolo a problème le ntambo okokóma na parti ya likana wana okomona bato bakobimela yo na babambu bambeli bakoki koboma yo bazwi moto bakei nango parfois moto wana yo ozomema eza ya yo te eza ya moto omoni bakoti yo famille na yo rankine nakolo moto wana donc tozosenga na l'état vraiment ameka kolandela parti oyo ya daipen kokoma awawa donc ameka kotiela biso pena basoda basala sécurité wana pena sans quoi pas ezali parce que lelo sikoyo etaki yo wali mwana moto wali mpe kobula mpe kosala mpe mosala na yo okoloba nini na bandeko bako na biso badiaspora surtout bakonzi ya mboka na oyo etali tukutuku mpona tokomona bino bato ya moto mosala oyo bokosala bwali koliesa famille bwali kotangisa bana ebele bwali kokipe mitwa bato ebele na ndako koliesa bango soki bosali te moye bomeza te okoloba nini lobano ya suka na bakonzi bakolanda biso mpe bato ebele basoda ebele bakolanda biso mokonzi ya mboka azwaka likanisi ya malamu atiaki bamoto asengaki bamoto ezala parce que toza na problème na transport bamoto moto ye kolongola biso mwa badifficulté wana en tout cas ameka kozwa solution mpona bana moto azwila biso solution vraiment na mosala na biso parce que ezesunga population na kati ya mboka na biso moko donc nasepeli mingi na bakonzi ya mboka donc même na Brazzaville même na Pont Noir bandeko ya ponto bazolanda ngai donc makambo wana kuna esalamaka te me na kati ya mboka na biso tozomona na mboka na yo ndeko no congolais azolinga boma yo mpona eloko oyo ezanga ntina mpona nini donc l'état congolais azwila biso soin bisika wana. Ok, merci Ali Bongo, papa Père Lobambote tata. Bonjour papa. Tata nanga le les fête du travail bande ko balanda chafu nza manzamba tozalia wana bino okoyo koloba nini na ba o etali ba kumbu tukutuku ba wewa. Bon, en tout cas na ko côté là bana ba wewa te. Ou bien na ko ba malamu na bana mabete. Ngai moko na za victime. Ya makamba bana ba wewa oyo. Ezalaki dimanche passé. Awa na eloko oyo eza ya rouge basoda baye bakangi ngai vers 23h bakangi ngai na rond-point oyo ngai aza mopaya navaka na matadi bakangi ngai 23h awa baye bapolisier te bazalaki ba-JR bakangi ngai bayaki na TVS moko ya moto TVS ya sika TVS wana etelemaki awa na Prince na ralenti babengi ngai na ye na 23h batuni ngai question uti wapi ngai nauti musala mbala moko bakangi ngai na munoko bu ta bakangi ngai na munoko ezalaki kolan dimanche bakangi ngai mbala moko mwana aloba eza su te awa na rond point awa bamemi ngai ti na maluku wana bamema ngai ti 0h
tobandi 1 heure tokena maluku wana babeti nga babeti ngai kuba osala eloko te nasala eloko te awa na rompo ba 23h 3 juillet baaki na tvs moko ya sika dimanche batiaki yango awa ezali na ralenti bakangi ngai bamemi ngai ti awa na libapa basala babrike bakangi ngai bandage bamemi ngai na maluku ngai aza mopaya nde naza wana nakenda maluku wana te bamemi ngai na maluku ngai nasala mpa bachinois naza mécanicien électricien mpa bachinois naotinanga matadi na ye mosala me bamemi ngai na maluku wana nakenda te ata mbala moko batinga na mabele babeti ngai nkuba ya nkuba bafuye ngai bamoni mbongo te ta bamoni mbongo te bakati nga bilamba bayebi na nga lezonga siko tanga maluku wana nayebi te na nakenda te na bandi kokima prince na pantala kokatana na ye awa nga ndako eza quelque part awa mpona koma ezalaki 1 heure boye mama kamwe nazala mama te nga na ye mutation naza nga moko oyo bana balocataire epai tozali ntango tozobima awa mpo tobamemanga na maluku na coin awa bapolisier nga namoni biro moko eza wana meloko bakanga nga munoko tozobima na moto boye moye nabela mpe eza te ban ya pamba bapolisier mpe baza te kote bamemi nga mopaya nakosala nini na mboka oyo nga na ye mosasi oso baboma ye nga o wana mosusu abi beta ye masasi o wana mosusu alobaki israele abi buka ye makolo nga azoyo na tvs na bango ya bleu ya sika o wana mosusu abi nanga banda mbango na bandi mbango kaka eleki mami 4 jours kaka place bakangelaki ngai bake place wana bake boma soit disant soki changer kaka pembe na biso ya ndako baye babomi ndenge eza na lobi barataki yo lobi babomi changement esali ngai pasi esali ngai pasi donc awa kaka epuis place babomeli changer wana ntango bakangai nga awa totelemaki wana batuni ngai wapi mbongo mpo omona nakosomba sigarete na eshop wana siko ntango nakangi eshop wana akangi ake tout droit ntango ake tout droit ngai siko na kati boye bango bakanisaki na achanger oyo na achanger te na mécanicien yali bongo merci bandeko balanda podikal bomoni bana moto balingi babeta mwa zela tozosolo na bino mbote papa oloba nini mpona bino bana wewa ndenge bokomona pasi mpona biso bana wewa tokumbaka moto moi choke kozala boye comme komenase biso bageo bootela biso na sécurité na mboka eza te la police aya bien mpe ezalaka te doki na pasi bazoboma baje na moto na ka doki fo bazala awa gera mutu afanda na ka donc gere na akoni kotambola boye na façon moko boye est-ce que eza sensité oboma bajeune la police olonga mpe ya bien awa eza te fa renforcer ata basoda misusu mpo azala mpona esécurité ezala bachauffer moto tokomi kobula butu tobulaka te bomeli biso ndeko na biso kaka awa ozomona eza sensité eza propre te faux sécurité ezala basoda bazalaka mpo ya bien gere mwa afanda na ka gere komi koyungana awa mabeti yali bongo awa balobi moye kokotela moto mbote tata mbote papa mbote vraiment olobi nini mpona lelo eza fête du travail mpona bino bana wewa makambo nini bakosala be bino bon mpona biso vraiment mboko ekomi na insécurité makasi en tout cas soki bateli biso likambo ya place oyo te tosila bana bamoto vraiment donc babula su bien te moya kotambola ba air sengeli ate ekomi 19 fo mona moto akata zonga ndako donc bajiye oyo bazweli biso na mboka oyo bakomi kotambola lokwa bambinzo kulu na kutu nde mosusu par rapport à bajiye tovivre à l'aise te gouvernement likoti solution tovivre à l'aise te toza mpena l'aise te na kati ya mboka oyo bana moto bazokufa au jour au jour toza l'aise te insécurité makasi kobeta tu masasi fara donc na ba air moko kutu eza air tardif te mais bakoteli batu bazoboma batu miso ti koma daipeni awa na 18h awa moko bati koboma awa donc toza l'aise te bata so likambo toza l'aise te mbote tata mbote lelo toza fête du travail ya biso podcast balobi toya côté na bino bana moto makamni bino bokomona awa na Kimpokonga na Mosolo Maluku
awa nde pa na biso na Kimpoko awa na nganda musolo tozobula bien te donc toza pena na insécurité donc mokonza mboka penda do acha no maele mupanza koto acha no pe maele mupanza koto do to na sécurité 17h 18h moi ko bula isuti okita libongo boye ba braquer yo okende daipeni boye ba braquer yo ko boma ko botola ba moto don misiki batio bambu na prince tango yo betani okwei do ba biloka marque yana do mokonza mboka acha pe maele mipanza koto mokonza mboka pina cha maele mipanza koto ngai Rachidé Bende ya libongo ya biso podcast télévision bomoni ete tozana bino elongo ensemble tozoswana tata mbote tata tozali na bato awa tokoswana bango awa ndenge eza tozokende na oyo etali fête du travail journée bana mbote tata na ngai mbote tata mbote toye a fête du travail tomoni bino awa eza journée ya bana wewa ya biso podcast to bito tsala ngo eza be journée bana wewa boko tsala be mosala mo makasi okoloba nini na bakonzi bakolanda biso ba difficulté no bino boko kutana bon eza journée eza presque eza journée internationale mais en tout cas pour la biso bana wewa na koki koloba keno pour biso benda ba yebi biso te o biso musala auto sala eza travailler ba journée à tous les travailleurs mais biso moyen to fêter presque exact parce que biso musala na biso eza presque chaque jour et d'ailleurs l'état yebi biso te na musala o ayebi biso te awe zala kyo babimisi ba taxe bosomba ba quittance ba otongela biso ba parking ba tonga te mais to sombaka ba document to sombaka mais ba tongela biso ba parking ba nini ba tonga te non ma pona l'état penda na journal le pona biso en tout cas exact. Merci beaucoup tata bon mbote tata mbote père na ngai malobani no kolobana ba konza mboka ba konda biso o etali sécurité na bana wewa malobana zolo beza boye a to fona sécurité même si mona ba wewa oyo bukumeske ata mona mboka oyo Frank Embo ata mona mboka oyo bukumeske avant d'apeka awa na malu avant akoma avant na lemba mais biso ka bato fote na mboko po ti lelo moi sina za député za bukumeske fota likambo ba wewa ba souffrir ba boma ba wewa pemeni enda ku ya papa na bango za chef kutimi ya mboka oyo ba boma ba wewa na njelawa na kanfef mais bukumeske solution koto a sangote ti lo bana de fotaye admis député ti moi sina comme député ya za bukumeske mais ti lelo koto pendant solution so raté to va pendant sécurité wala monsieur le bukumeske Frank Embo ayoka pendant message OK ba to koto ba zo kufa ya des gars mabe mais solution a comme ça on a gouvernement. D'accord, merci beaucoup bana membre mbote tata mbote ndiko biso toza balandi ya biso podcast ba kolanda biso bana membre belé ba mesa kolanda biso wana tomoni na ngamu wana loboko mère Laura Chou ba lobi maman social loboko pété ko tala biso lelo zali fête du travail to bino bana wewa boza batumo bozo kutana ba difficulté belé na moto eza mosala bino to pesa ngo valeur okolobani na ba konza mboka ba kolanda biso eza kaka elo moto le bilan pia biso ok merci beaucoup bana membre bomoni ete baza na sécurité bomoni ndenge na kataki wana mama boyi bokilo na bia boyi na ye bayo okanga ye ya tomoni pe ndeko alobawa mbote aya kuna lecteur malobo boni bien okoloba nini awa na ngana mosolo bino bata moto bosama biso bata moto lo olobezaka toane sécurité na commune na Selepo basoda baoboma biso fort na mpona mosala oyo tosala ya moto siko koloba nini na bakonza mboka bakonza mboka elo toloba eza kaka basurveille biso makasi batiela biso basoda mosusu mpo na commune na Nsele na quartier Kimpoko twana basoda te la police a balala na bango 19 balali biso fo tobula ti ba 20 ba 21 mais mikolo tobula te mpo baoboma biso. Merci beaucoup ape tomoni ndeko loba pusa no loba bango nde bakumbi wewa bakumbi tukutuku mbote aya mbote chef oloba nini na bakonza mboka bakola lelo eza fête du travail twana posa basi ya biso ka sécurité na parking ya mosolo baboma batia fort koboza moto sécurité malongo eza te bapolisier balama bapongi
kaka bango moko basoda baya kota nenga butu batuta otoboma biso kutu mutu achanza mbongo awa otoboma ye kaka boye donc insécurité ya maka tokata 17 tokati moye tobula su butu eza te tant mpo ezaka sécurité kata mboka yaka batia biso sécurité mpo bapolisi oyo basala mosala monde kata mboka. Merci beaucoup bana membre balandi ya biso podcast télévision bomoni ete eza fête du travail tozalaki awa na Kimpoko ngana mosolo wana ete napesi merci na bayimboko ete bazi kolanda nga bango chef nzamba nga bino le gombo kate napesi merci na sponsor na nga moko motete alinga nga pe motope akosa pe makambo kitoko mère Laura Chou balobi mama sociale oboko pete mosungi ya borfelin mosungi ya baveuve mosungi pe ya bato pe bazanga azana mère Laura Chou tozala bino ensemble na ya biso podcast télévision manaka na biso kombe na suka napesi bino merci mingi lelo tozalaki na fête du travail tolobi to célébrer ngona bana wewa bakosala be mosala moko makasi bakosala be mosala moko bakokosa biso na bafotofoto bakokosa siko bacriminel baza bakokosa kote bakunda bazali yango topesa bana moto valeur tolinga bango mpe totopena bango nde tokutani mpe mbala na matimi ya bosala bino nde bye opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela